Bonjour la famille, bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote, ebele, bisika, bizui, bino. Boboto, bondeko, nakati mabota la bino, j'espère qu'il vous a bien. Bisopet ozali bien, kaka, ba nouvelle yamabe, ezali ko se multiplié na 2024. Vraiment, ezali ané moko, yakomi pesa mingi na prière, yakomi pesa bandeko nanga parce que. Makambo eza koleka eza pasi toki mela wapi na biso moko entre biso na biso ba congolais mbutu mbutu bitumba koswana na kati ya ba couple bato baza kokufa ba msusu a petit feu ba msusu na mbeli ba, donc toko kende pe na kote ya bandeko na biso ba bali mindele mbutu mbutu na mbutu mbutu yangwana bandeko nanga toyaka wana pona kolamusa conscience pe pona koyeba mabe eza kokende ndenge nini pour na éviter yango. En tout cas, ba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, bisika bizubino, ba shalom, boboto bondeko, na bandeko na biso église catholique, ba salam alaikum, na ba oya biso ya ba musulman, respect makasi na ba chef coutumier na biso, vraiment matondo na ba kimbangiste, toute tendance confondue, bonjour et bonjour, bonsoir et bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre Mama Lekinabino, la danoise, na sous les baobas. Aimez émission yango, likez pe partagez yango bande konangai, yom tozui li baku, yako kouta nanga na mokolo ya lelo, kokanga yango te, partagez yango, et puis aimez pe tia commentaire, yara ma kasi, soki oza na ide, koma bande konanga, pourquoi pas soki pe omoni moya ko komeza te, otinde linga yango na voice, toko lekisa yango, tango to sala ka ba live, mion se zali pona kola mousa, conscience parce que tous appelle la bande qu'on a mis sur basan la bande à qui tout comme les musos kokoma ils ont la camo mon boulot bah ils vont kokomater parce que tous appelle la bande qu'on a mis sur balanda rabiso balubara portugais mais bah ebi bah yo kralinga là un musos kokoma pe linga les salles à bango moi passe au tindia yo moi voice toujours ils a bienvenu na numéro nanga ya sika bande qu'on a nga o esuki na 23. Voilà. Donc, bande konanga yi kole la kola mukato, batinde li biso, ba photo, batinde li biso pe ba audio, ba audio pe e betami e ti, n'y a pa ba kolek na biso. Na kati ya lost, vil wana ezali na Belgique. Vil wana na Belgique ezali kote ya ba flaman, me ba kongole ebele, ba somba banda kukuna ebele balobi ebele ba komisango lokola Chine populaire donc ba congolais ba tonda kuna parce que ebele oyo balinga ba kuvanda na kote ya ba flamand pona kuna pe ezalanga na moi moi considération na ndenge te ki baso ko considérer ba ba moindo parce que ba flamand penza bazalaka bande konanga ba raciste ceux qui boyebi yango te mais ezane ti moi ba social a bien moi kimia moko boyama muke mais balingi pe bazala musika te na matonge yango bazotonda na frontière wana bazali kuna ebele ton na bino ebele ya ebele. Alors, bande konanga pe kuna bomona ka er moko, toyo kaka sango na kati ya ba, ya banani ba kreche na bango, ba bomi mwana kongole bebe, ba sali boe, ba sali boe, en tout cas bande konanga ba flama, ba zalaka mingi ba raciste. Soko ipona nini nazo ki sabino muke na histoire ya Kongo, batu oyo ba zalaka muto yo asalaka ki azo amona Kongo, amona yango ezalaka azalaka flama. Mais le kola bazalaka mitema mabe, mbene biso tolinga tolobaka ki flamand na kati ya Congo. Tolinga toloba français te. Mais le kola bazalaka égoïste na langue na bango, égoïste na mbongo na bango, nde bayaka kopesa ngo cadeau na kote ya ba Wallonais, bango nde bayaka bayeko koloniser biso. Mais normalement, il fallait tozala koloniser na kote ya ba flamand, malgré bazali mboka moko, mais elinga ki pe kozala na ndenge msusu, parce que bango bazaka na discipline na bango, vraiment, au moni neti ba pays wana ba Hollandais, ba pays Benelux wana, na Luxembourg, bazalaka na discipline na bango moko, ezalaka pe kitoko makasi. En tout cas, ceux qui penza ba flamand pe, ba tikalaka na biso, tant que nous soutenons tous à la paix, les lots n'andingent tous à boité. Parce que côté à ba Wallonais, baza kampé na moins négligence, makasi. Alors, balobin de ko moi si, vraiment, toko laksabino ba photo na ye, maman na ye, apesa ki autorisation ki,
bala ki sa ba photo ya mwana na ye, mama na ye avandi na Hollande, ye pe abala mondele. Alors, mwana pe abala ki mondele. Siko, li kambonini ekome li bango, balobi ke eloko ekome li bango, ba wande ko wele la mbongo ya luaye. Toko yoka yango na ba audio, pona to sala ba analize. Me avato kende na lombango, ezali vi nango komo nango ba benga nango alost. Hein? Voilà. Balobi bien kuna, balobi alost ende kuna biso na kombo ya Fifi. Fifi mwadi. Fifi mwadi, j'espère bien ko bakoza la baluba. Auti koti kabiso lelo na tongo. Ezala ki hier, hein? Lelo na tongo, moli monae epe mana kimia. Donc, ndeko mwasi yeyo, atiki bana na e, vraiment, bandeko botala na bo kebinyo soto, ndeko mwasi yewana, toko tcha epe na miniature, boko mwona e, na bo kebinyo so. Mwasi kitoko, asili kotika biso kakaboye, mobali ya mondele mutu, a bomiye. Yeyo, ndeko na biso yeyo, botala ye, lelo azana kati ya morgue, asili kotika biso bandeko, pasi na mawa, eloko ni de komelie toko dekouvre ango awa bakala mingi te. Voilà bande konangai, eza pasi na mawa, oyope mama na ye, azali kimbangiste. Mama na ye yo aza kimbangiste, ye moko apesi autorisation ki istwa oyo elamusa banana biso, balobi ki banana biso bayo kakate, toyebite pona nini balobi ndingwana. Mama na ye yo, kaka na kadre ya ver blanc, ya bangi kimbangiste matondo matondo matondo. Voilà avant tcha audio oyo ya mulai ya long et large ba pesa ki na collègue na biso ya musala tcha pena no oyo batinde la kingai mena zuita ya kubenga mama ke pona yepe abete la ngali solo pona ngai na lekisa en tout cas lobby na zalaki vraiment occupé makasi ba pelle par ci par là vraiment ezalaki na ngai na zo kita kubenga ete. Mais to yo kaye, et vous allez bien bolimbisi, naza koya mon mouté. Bolimbisi, bolimbisi, bati konaka, na kadre kaka, et ça la bien, moi volume, moi son, ya kitoko, et pesara malam. Donc, bandeko bolanda, et ça n'y passe na mawa, ma kambounine zo kome la communauté. Maka mwini ezo kome la bana na biso, toki mana bato mwindo, ba problem, toki mana ba mindele, ba bomi, mwana ba bomi ye, de jour mobimba, batikie na kati andaku, mobali ya mondele, atamboli, atamboli, abomi mwasi, abane ko se prononse na police te, apre de jour ne, ye moko abengi police, ke je tue ma femme. Alors, soki ma concubine, soki pe bazaki marié, wana to yebite, police a eko koma ba kangiye epi ba bengi mama na ye yaka kotala mwana na yo basili ko bomaye sa fe deux jours na mobali na ye ya mondele likolo ya loyer il paraîtrait likolo ya loyer to kulanda na boke binyoso to chana audio ali boso o ezo pesanga autorisation ke li solo oyo il fallait bino ngai pe na contribuer nango na kati ya chaîne na ngai. Maman ya danoise, la lobi ya, antindeli yo photo oyo, ya Fifi oyo akufi, ya sala ki de jour na kati andako, mobali abumaki ye, ya beta ki ye, abumi ye, likolo ya andako, bavanda kana lost na nani, na Belgique, azamwa na yaser na biso kimbangiste, mama na ye avanda kana na Hollande, yangwana na lingaki kobete la yo li solo, po ole kisa. Akufi iba ye mama na ya keyi, kufungo na kaka porte mabengi ye, balobi mwana na yo asa akufi na ndaku, mubali na iba siwa kangie, aza na police. Likambo ba ye bisakaba na tika bo, tika balingi kotika te. Zela na tinde la yo na foto, ya mama na ye. Alori yangwana, na lubaki na bete la yoli solo na pokwa po bete la batu. Bafi ya lelo bazondi mate liwa ekomi partu. Epui kozana ona tinde liyo. Ya voilà. Papa mboko na lima. Oyo, to stope a. Voilà.
Na moni pende kona biso atinde linga liso voice. Na ebite so kika ya makambo ango. Bonjour, bonjour, ya danoise. Na lobi ya, na yo kaki mulembo lulemba ki lobi. Na toni yo ha, tana shen oyo ya orale ya... Voilà, donc voilà. Donc bande kona ngay binomo boyoki, vraiment ndenge moi entré kochi. Bon, tout le monde pense que nous avons vu la chaîne de la chaîne de Bali. Nous avons expliqué en long et large et pas en décomama. Et puis, nous avons décortiqué en long et large. Nous avons dit que nous avons vu la chaîne de Bali. En tout cas, pour partager, na katia Belgique, et ça passe, nous avons vu la fleur d'âge. Boye ati ki pe bana na e. Je crois que libala wana eza loko la deuxième mariage na e. Akabwana ki. Na e bite sori na mobali wana pe babota ki. En tout cas, ben information na nyo so toroye la bino ango. Na kati ya live tan toro zonga. Tokoye ko dekortike ango paske. Ifoto la muka ba mama. Ifoto e bandeni ya ko eduke bana na biso. Bana na biso ba bimana lokoso. Bana na biso ba e ba ko partaje. Paske ba lobi ezali mbongo ya loye. Tozali na kati ya poto bato ebele basi ebele ba memaka vina bango na ndenge lokwa bazana Afrique ngana za mwasi en tout cas loyer fo papa nda futa ngana ko futa nda kute mobali fo zo charge na ye ya kimobali ya yaba oboma yoti ba okata o moto eh ba oboma yo awa yo kansaka yo za mwasi ki mwasi na yo laksaka nini tango tozo fete le 8 mars ezaka ipato koma egalite na bana mibali ti. Si kwa yon na kote mbongo, olika mbobali ya zala nikolo, apesa ka mbongo na ye, ya yue mbona na kate, ya yue ya basaka me, ba bijou, ko ba voyage, kidi, ko zwapele msuba se bindele msuba zwaka, ba kope ya batu mwindu, azana pasha na ye moko, baza ebele, baza lakana ba pasha na bango, alor pasha wana siko yo, ye wana nde mtu, oso kene ko pesa ka mbongo na yume, oliko kontribuyete, alors bandeko eza pasi bombe kako ko la kisabana ke ekonomi ya mwasi na mobali basangisaka yango voilà to landa na boke binyoso boyo toné to tinda photo na ye na batu nyoso balanda mama ya fi oyo azaki mbangiste azali mwana koreki et puis azaki kenge na kati ya lingumba na biso. Mama mwana oyo aza na 43 ans, aza mwana mka 31. Akoli ya. Atiki bana na ye mibale ya mibali. Abana ka mubali ya liboso ba divorce. Ayeko bana mubali mususu ya mundele bavandi na ye. Tango bavandi buyoka nizarakite makelele mikolo nyonso na kati ya ndaku kuswana mikolo nyonso. Mbala liboso mwasi alingaki a se suicider. Pona nini ba o ilandako. Mobali balobi abi manandako. Mwasi asala kamusala. Afuta kandako très bien. Siko mobali azalaki na nyongo ya ndako. Soki ba 4000 et quelques euros. Alinga kufuta te. Tango bakye kusamba na mwasi. L'eta lobi komsa yo obima. Otika mwasi na ndako. Yo. Oti ke la mwasi ndako, aboyi. Tango aboyi, ayeko zonga. Abumisi oyo. Mama na ye, avandaka na nini? Na Hollande. Kombo na ye, Ellen. Mwana kombo na ye, Fifi Mwadi. Alors, mama na ye, basi babali ye, epa ya Hollande moko. Mama na ye asa koma deja Hollandaise na mbali na ye Hollande. Mwana na ye ba ye kubala ye epa ya Belge moko kuna na Lost. Nde mubali abumi ye na kati ya ndaku. Tango abumi ye abimi atiki mwana mwasi 2 jours na kati ya ndaku. Lobi nde mama na ye na 3h di matin. Ba ye kubenga ye ke mbakuti. Mubala denge ke nakuti na ye na ndaku nakuti. Mwa na yansa kufi alali na divan. Tozo loba makaboza na la polisi ya nini, ya Lost. Le tozo le la mfi wana fifi akufi. Yango wana batu boyoka.
Les cambotoyens disent ça, c'est tika, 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 tika. Ce qui va être sur tika, tika. Les cambotoyens ont dit ça, mais ils ne sont pas en train de se faire. Ah, il y a un peu de temps. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis deux jours. Voilà. Bande konanga ibosili koyoka vraiment ezatongo kandenge ezalaka. Toyoki version mais mutu ayebi vérité ezali mowei fifi oyo azana 42 ans ndenge nayoki soki na bosani en tout cas dans les quarantaine yenda ayebi vérité ase kokufa na vérité na ye. Bon maman na ye pe ayebi moi vérité parce que maman na ye amneka bana biso ba confiera biso bana ye na mobali bande ko yokana te ba ko swana mo ba police ba si ba ya mbala na mbala mobali kaka bima mobali ali ko bima te ba bimisa pe mobali na makasi te tamso na ba police ba ko ba bima et puis en plus de ça ezali mboka ya mindele. Bande konanga pi ba mindele bele ba yebi ke basi ya ba congolaise ba bengana ka mibali na bandako e yebana na monde entier ke biso to bengana ka mibali na kati ya bandako soki to moni ke oso va opoze ndako osali bosombi bosali boye soko lingi mobali to bandi ko bengana ye na ndako nde konanga yo muto vandi na mobali yo nde oyebi mobali na yo oyo vandi na ye. Maloba nini aloba kana otang boswana ka. Maloba wane zaka nécessaire. Yo na osala yo fo. Yo na kosala yo mabe. Kosaka nangaite. Mboka o boyaki. Eza mboka na o. Ngana bimananda. Bo abandi koloba. Ba maloba wana tango yoso kansa. Eza mboka lwa. Eza mboka lwa. Awa mwa sinde mtu arenyaka. Yo ndo ko bima. Na ko benga polis. Ya ya. Eske ndeko mwosa so kitasu ya ko benga polis. Babomie. Le mususu bande konangai, komi mona katoza mwasi oza danger. Yondo zana droit ko benga na mobali. Yondo zana droit ya ko sala boy. Yo, soki mobali azama be, ta mususu ndole la endako. Apesi ndeko mo bambote bele, na presente pe ba kondelea sa oto kufi la mama na ye, na France, we mama mobokoli. Na yok a yati kakilaka mobali ndako. Na ye bana mi bale. A tikeli mobali nda kwa kena l'état l'état tinda ya kenda na ya bima londre asana e bien mobali pa tikala na nda ku tile lo vanda na nda kuana aboya kina e ba problème ya ko bomana parce que moi si ba pesa kaika isika kulala suki boye ba kangote soko moni mbutu mbutu mobali azoli nga ko bima te ezala ba menace mama yonde kene na ba na bana l'état lobanga ina bimi na nda ku bako pesa yo esika et puis oko bandela vie ezaka na problème ite o bandela lutu sani ti oko koma na biloko ezaki na ngo besoin biloko musuto welelaka tala mutu nini ozo bengana na ndaku bati musuto bazaka aloba te azo tala yo kaboy soka lobili kambu moko kanga amoni ke excès abina ke prison na bomio molimo na tango ya kokota ya ya okeyi lamba lele tala lelo atiki bana na ya mibali toyebite soka bota kie na nani, metoko yeba soka bota kie na mundele, ubiye na mbali o abalaka avan. Mama na epe abala mundele kuna, na azana ye na nini na Holland, azana kimbangiste. Tala kosala mama pasi ya boye. E msusu azaki na mwana mwasika moko, e msupe azaka finik, e msusu bazana bandeko, me esali pasi ato boti bana 20. Ato boti bana 15, ata 10, mais mwana na mwana zana particularité na ye na kat na ndako. Donc, mwana na mwana, okolinga kaka, mama omonda ka mwana na yo wana. Même si azaki zengi, oko sep, azana particularité na ye, e loko ne mo bwa salaka, e sepelisaka toujours mama, okolinga toujours ozala na ye. Mais komona siko makambu ya boye, ezo sala pasi, mutu azana bonne santé. Oyo ki e maladi te, e lo kote, e pi mobali a boma e sa fe de jou, a bomba e bembe, a vanda na e kimia, a moni, ba, e bembe, bandiko nanga, molimo ya mutu, o, a te oke kokunda mwona, o telemi na jardin, o timoli li bulo kundi,
yaya molimo mutu ezaka molimo mutu ekoye bana kakaka romona na musala ba omona ndeko mwasi azoyate bakutinda ba police bakoya na ndako ba ya kotala yango toyisaka ba mama musala pe ezaka deuxième sécurité na yo yo mtolinga ka kosala te musala eza deuxième sécurité na yo pona nga lelo bono okene musala so na kele lote na kele ndite na bengi te en tout cas musala fwe luka eko benga numéro oyo nga na pesa ki en cas nga na zate numéro contact eza mutu tel ce qui bazui mutu wana te ba police ba kokita ba kolinga ba yeba okalongwe musala pona nini nazo yate tamu ba uya na ndaku ba uya kokuta tamu su makaka diaka mutu aza mutu bande kunanga to yeba kote ya bana na biso lelo toyoki version ke mobali azalaki na nyongwa ndaku boza ndaku moko mobali azana nyongwa ndaku mosi azana nyongwa ndaku te comment expliquer ça donc ndaku wana basomba kango na leta basalaka ba papier ke mosi bando futa autant mobali afuta autant mosi afuta ka parti na ye mobali afuta ka te compliqué bande konanga yango na soko moni de ba mibali ba incompréhension ndenge wana mama ndeko mwasi banda kozwa position na yo koyo kaka sonye pa batu teke na uteki ko divorcer koto yo soki na divorcer sou koto yo bako mona nga nini non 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 c'est ta vie tu peux divorcer même 10 fois parce que soki okute na mobali oyo botambola na yete est-ce que za faute na yo okoyi ko étudier mobali même une année 2 ans mais à la fin abaluke liyo okovanda pona batu non bande konanga nga na yisa bino koko vanda pona batu te ata ba bengi yo ndumba ba bengi yo boye ti t'en fous d'avoir kout ba ko bengo pe pona nini ce qui vit na yo za vie moko discret discrète oza na kimia na yo oza na vie na yo ya yo moko nani anga ko benga yo ndumba nani anga ko yeba vie na yo neti nde ko mwasi totikali ko yeba na réseaux sociaux te totikali na biso ko yeba ete bo ce qui ba passe wana leka ki ndenge mama lobike bande ko yebisa etika mobali wana tika mobali wana liko tika te ngana kotika te ngana ofona kana ndako isanta kunanga yenda kobima yaya yenda kobima mezamboka na ye bisho toza bapaya surtout ba belge ba mindela ba belge bazala kamite mama be makasi bande kunanga ye na ye bi bango bien to bali bango na famille ba mindela ya ba belge bazala kamite mama be nazala lisolo moko na betela bino ka mwamba mbangu nazala ndi kunanga na kati ya Belgique abale mundele avandi mundela na aherita biloko ba parents na ye ndako avanda kezaya ba parents na ye ye moko atikala ko stanga ba classe ya malungati me ndi kwana asala atanga kabino mo mobo yebi batu be ba fi ebele na ya ba ya mboka na biso na kati ya Belgique ba tani ba classe asala kapenda bien ba boti na mundela na mwana moko ye pa utaka na libala msusu donc wana to kobeta ka ngope mkomsu libala moko pe ya pasi ya donc ezalaka catastrophe et panzana ka Belgique mobimba batu bayo kaka somo makambuni ile kaka na libala wana ba chaka ngome na ba journaux alors tanga zu mundele wana bazo vanda mundele wana siko mkomsu ba vanda kabo amona mundele moko aye na fi mususu ya congolaise na kati ndako fi yango zo ya ka kotibu abi mama partir ka lelo bokomi bi balen na kati ndako a na zui mwasi mususu mwasi wana pa kongoleja alobi azo la kisaye tango yana biloko na yo mwana mwasi wana pa ki sans papier tango yana biloko na yo oko vanda awa boye boye ndako mnene pisa ba parents batika ki mwana mwasi wana zo tala zo mwana ngolo kwa ndoto alobi abie ngolo bani so po lingi bima kende na yo parce que bino bobo za la kaboye soko bali mundele olingi te boza la basi mi bale misato bo ande koloba ici c'est la Belgique mais ceux qui bwana mboka na bino moba mi bale bino bazaka na basi 4 3 ngai pe na lingi mwana mwasi o mwana mwasi wana lala wana na mundele abongiseli chambre très bien parce que alala na mwana mwasi na bi na comprendre te ngam tu nazaka azaka makao makasi makasi a nzaba koti se kimia a koti sa ekimia alobi na e problème ezate papa bovanda sala lokwa mibale ba kongole mwana mwasi na sakini abando lukanda kune azwanda kwa kitoko na Belgique appartement ya privé azwinda kuna appartement privé mobali mkomso ya bwa kuta ite abi mwana mwasi na azawana
sobe mobali ya ke musala, ye pa bimi na ya ke musala, aya kutipe mwana mwasa wana chambre na ya zo bonga ma, mundela, do akome ne ta sala albine ka ko simba nga ite, kont, vanda na onaye, nga fona zwa tan ya ko maitrize, paske o prepara ki nga ite. Al, mundele mko mswa aya kuti ya zay sute, azwa kamyo abimisa biloko tu, oyo ya ye moko, asimba ya mundele ata lutu fochet ite, bilamba na ye, biloko ya somba ebike eloko na ngabo esanyo nga mtu ya nga moko atikele ba biloko na abima lelo azana ye kimia na mwana na ye mwana mwasi wana pe akima mundele angu paseke ya bandeko kata soki asala nini soki pe ayeko kuta kimundele angu pe eloko ezate kutu mwana mwasi wana bandeko sunganda kumingi mwasi wana kongolezi mundele azana na musala malungate ye moko lelo mundele angu atikala ye moko akoma kolanda landa bandumba la ba vitrine bota la niveau yango bande konanga soki bazo pesa biso bazo pesa conseil balobi keba keba muta mesana na capacité bino bozo swana police azako ya air nyoso police azako ya air nyoso mama timba mobala niko bimate yo bima soki ndako na te bosomba ki yango mama bima na yo police tambo ko keneko samba ndako ane ko te kama okozwa par na yo. Oli ozkata vina ona mukuse, otika bana na ona pasi, otika mama na ona pasi, mama na ye azana nu, azana ye mama moko boye, azana ye nanu bandeko, otiki mama na ona pasi makasi boye, ezali pasi vraiment bandeko nangaye, tala mama na ye, eza pasi, mama na ye wana, atiki mama na pasi, ah la vie, bon, ezaka pasi, bana na biso, toko sala ndeye nini mama na ye wana. Maman n'a tika n'a pas si ma kasi. Voilà, bande konanga to suki wana pona lelo. En tout cas, boye bake na katia Belgique, toza na sangoya pasi, sangoya mawa, to présente ba condoléance na biso, na famille éprouvée. Ba oye botikali, soki mboutou mboutouza na nibala, yaya benga batu, mi bale misatu, busololi li kabango, esimbite, tout la mwisi ya zaza, mboutou na mboutou asala, mokini nae. Abona tander, salut. En tout cas, lelo to bandi congé. Donc, nazo kenye moussala ta ou na bozonga, to bandi congé. En tout cas, il y a deux semaines, to ozana bino elongo, to ozwa tan, yako partage, tan yako solo la. Bon la ike bo partage, merci na présence na bino, bye bye.